Ndenge toyebisaki yo na audience oyo ya liboso ke ba infraction wana, terrorisme ya liboso, etumbu na yango eza ya 20 ans ya boloko, vol à main armée na association de malfaiteurs, etumbu na yango eza etumbu ya liwa nde peine de mort. Landi? Voilà. Alors tribunal akosenga yo makambo oyo okoki koyebisa biso yo yebi. Nkolo mwa makasi mpe bazokoma makambo ozoloba. Jour ya le 7 novembre, octobre, nayaki nga moko na kati ya banque. Benjamin nayebi ete eza relation kaka ndenge ezalaka so naye kutu baye otala ngai, nasengai service akotika nga na banque mpona kapi ye mpe nayebi ete connaissance te kaka akenda otika nga mercredi mpona somba kutu ya jour wana. Alobi kaka na date wana ya le 16 octobre 2025, kuna na Round Bank oyo ezwami na Victoire, yo oyibaki na manduki 10 000 dollars na bafranc congolais. Moyibi wana osalelaki yango na munduki na yo oyo eza jouet en plastique, oyo tolakisaki na audience oyo elekaki. Omoni yango nde yango oyo munduki oyo oyibelaki na yango. Mpe alobi munduki wana eza sous forme ya arme de guerre. Wana infraction ya mibale, vol à main armée. Ya misato, auditeur militaire oyo amemi yo alobi eyo ozalaki na lingomba ya bato mabe oyo eza composé na Kasha Mangong ya Anderson. Aza wana, oyo eza policier telema boni ye ozalaki na lingomba lisusu na Kingambo ya Kingambo, ye wana Kantopa Bukasa, ye oyo na monsieur Benjamin oyo aza motard na madame Kapi. Bango bamonani te, mais ministère public azolandela bango. Tribunal a retenir défaut, procédure ya défaut na charge na bango. To ata baza te, mais bazosamba elongo moko na yo. Nde bainfraction misato oyo ministère public atie atieli yo, oyo kosambela na yango mokolo ya lelo. Ndenge toyebisaki yo na audience oyo ya liboso ke bainfraction wana, terrorisme ya liboso, etumbu na yango eza ya 20 ans ya boloko, vol à main armée na association de malfaiteurs, etumbu na yango eza etumbu ya liwa nde peine de mort. Olandi? Voilà. Alors tribunal akosenga yo na makambo oyo okoki koyebisa biso yo yebi. Merci pour la parole. Il faut oloba mwa makasi mpo bazokoma makambo ozoloba. Jour ya le 7 novembre, octobre, nayaki nga moko na kati ya banque. Benjamin nayebi ete eza relation kaka ndenge ezalaka, soki naye poto baye otala ngai, nasengai service akotika nga na banque mpona retire mbongo. Kapi ye mpe nayebi ye te, connaissance mpe kaka. Akenda kotika nga mercredi mpo nasomba nduki ya joue wana. Bato baza awa na nga nayebi ata moko na bango te. Bango baza awa, oyebi ata moko na bango? Baza innocent, nayebi bango te, namona bango mpe te, nayebi bango te, baza innocent. Ok, tribunal alingi ayeba, olobaki ozala na Allemagne, c'est ça? Oui, navanda na Allemagne. Ovanda na Allemagne, okomaki na Congo Kinshasa na date nini? Le 12 octobre. 12 octobre. Oyaki na nzela nini, Braza ou bien aéroport ya Ndjili? Ya Congo ka ya Ndjili. Aéroport ya Ndjili. Tribunal alingi ayeba, est ce que eza mbala na yo ya liboso okoma na Kinshasa? Non, oyo cinquième fois na nga. Cinquième fois na yo? Oui. Na mbala oyo ya cinquième fois, ovandaki wapi? Na Matonge. Na Matonge? Oui. Sikoyo bambala minei oyo eleki, ovandaka wapi? Na baflat mpe kaka. Flat neti wapi? Bon, nayebi esu na motu te. Olobi? Nazoyeba esu te. Na bacommune nini, par exemple? Eza bon. Kaka na Matonge ou bien ovanda mpe na bacommune mosusu? Bacommune mosusu te. Neti commune nini? Nayebi te, nalingi naloba eloko oyo eza bongo te. Est ce que tokoki koyeba mbala na yo ya suka oyaki na Congo? Oui. Ezali na mbula nini? 2024. 2024? Oui. Sikoyo ntango oyaki na mbula oyo, avant bakanga yo, nani ayaki kozwa na aéroport? Mama na ngai. Mama na yo? Oui. Ayaki kozwa na aéroport? Oui. Azali na mutuka obe bolwaki mutuka? Toluwe mutuka. Mama na yo avandaka na commune nini? Avandaka na Bibwa. Na Bibwa? Oui. Osi okoma na Bibwa? Oui. Mokolo wana bokendeki Bibwa ou bien oye mbala moko na? Non, mbala moko na flat. Mbala moko na flat? Oui. Kapi, eza mbala liboso botambola na ye mpe botambolaka na ye deja? Eza mbala liboso. Mbala liboso? Oui. Oyebelaki ye ndenge nini? Bon, aza connaissance na nga te, ka barelation ya bandeko balinga bamona nga nde bayoka nga na nsango na banda na poto, bayaki mpona kovisite ngai kaka. Aza ndeko na yo? Non, aza ndeko na nga te, aza kaka connaissance. Connaissance ya nani? Connaissance ya bandeko na ngai. Ndeko na yo nani? Rachel. Azala na Kinshasa? Oui. Sikoyo bayaki na Rachel mokolo yango bien? Te, Kapi ayaki mercredi kotala nga mercredi. Aye ye moko? Oui, ayebaki place nazali. Ayebaki ndenge nini ke yo oye Kinshasa? Ayebisaki ye. Pa ya nani? Pa bandeko na nga. Ezali mbala liboso mona ye? Oui. Ozali na connaissance ya ndenge nini? Te, ayaki kotala ngai, après nasengi service soki akotika ngai na magasin nasomba joue wana. Nalobaki eza kaka mpona bana, nalingi nasombela bana awa. Yo ozala mpe na bana mosusu awa? Naza bana bandeko na nga. Olinga osombela bango joue? Nde nayebisaki ye. Oui, ye ayeba ete nini nalingi nasala nango. Donc Kapi aye kotala yo na hotel na moi to na pokwa? Ezalaki na butu, tobimaki na butu. Ah, butu. À partir ya 18 heures. Na makolo, na motuka? Na makolo. Okei, osombaki motuka yango wapi? Eza na magasin moko pembeni na matongeli wana ya bachinois. Pembeni par rapport à Raw Bank, par rapport? Pembeni par rapport à flat, place na ozala. Par rapport à la flat? Oui. Osombaki minduki yango combien? Ezalaki ba 20 000 francs congolais boye. 20 000 francs congolais? Oui. Sikoyo osombelaki yango nini? Ngango nayebaki par rapport eloko nde nayaki kosenga aide, nayaki. Oza wana butu ya mokolo nini? Ya mercredi. Butu ya mercredi? Oui. Sikoyo osombeli minduki nini? Kasi yango naolinga na explique, ezalaki par rapport lere nayaki kosenga ba aide pa mama Denise Nyakero, babiro ne ya Ngombe bakangela ye nga baporte. Nayaki na intention nakende na banque te, nde ntango mayele esuka ye nga, yango nakende ya mercredi, nasombi yango na butu, nde jeudi nake na banque. Oko olobi okomaki awa le Le 12. Le 12? Oui. Après le ntango okomi le 12, le 13, le 14 ozalaki wapi? Na flat, kolala na flat, kobima nazalaki na nzela na bando okende na Gombe pa basecrétaire ya mama Denis Nyakero. Wana kote nini wana? Na Gombe. Kote nini? Gombe eza monene. Ngai nayebi ma Kongo te, nayebi Kongo te. Ntango olongwe ya Allemagne oye Kinshasa, objectif na yo ezalaki nini? Ezalaki mpona kende na biro ya mama Denis Nyakero, nasenga aide, asunga nga. Bosololaka na ye avant? Non, nayaki kaka mpona tenter chance. Boyebani na ye te? Namona ye kaka na TV. Kaka na TV? Oui. Nde olobi no naya Kongo mpona kutana na mama Denise? Oui. Sikoyo bokutanaki? Non, bafongolaki nga porte te, bakotisaki nga te. Bayebisaki yo nini? Okota te, oza rendez-vous te. Donc mpo okoma okutana na ye, faut ozala na rendez-vous? Oui. Mais est ce que à partir ya Poto ozwaki rendez-vous? Non, naza te na numéro ne te. Nalobaki kaka naya na tenter chance, ezalaki espoir na nga suka. Sikoyo ntango otenter chance esimbi te, espoir na yo ekomaki sikoyo ya nini? Nakomaki désespéré. Désespéré? Oui. Sikoyo oke kosomba minduki, objectif ezalaki nini? Mpo nakomaki na suka, ezalaki nango nayelaki yango te na Congo. Yango tolobi no okei kuna pa mama Denise, bakangeli yo baporte. Porte, okota te. Ntango ozongi, idée ya kosomba minduki euti wapi? Mpo nakomaki na suka, natali bana na ngai natiki na Allemagne 4, nabokola bango nga moko, sans mama, sans papa. Nazalaki tellement na baniongo oyo bato bakomaki komenacer nga. Sikoyo espoir na ngai ezalaki kaka mama Denise Nyakero. Baniongo yango ezalaki ya combien? 20 000 euro. 20 000 euros? Oui. Ozwaki mpa ya bato? Oui. Nde olingaki omona mama Denise akutela yo? Asunga ngai. Asunga yo? Oui. Ntango omoni ye te, oke osombi munduki oyo avec idée nini? Mpo nazalaki na intention osala mabe te, yango nalobaki nakende ka nazwa munduki ya plastique, natenter ka mpo mayele esukaki nga. Otenter nini? Nakota kaka, nasala kaka comme si lokola naza na munduki ya vrai. Silence, s'il vous plaît. Okota wapi? Na banque. Na banque ya wapi? Banque oyo nakotaki. Omonaka yango liboso bien? Non. Mbala liboso omona yango? Mbala liboso. Mbala liboso mpe okota? Oui. Sikoyo idée wana ya kokota na banque ozwaki yango wapi? Eyelaki nga kaka moto ecraquaki. Moto ecraquer? Oui. Osombi munduki? Après jeudi. Ozongi na ndako? Oui. Après nga natikali, nalali, moto atikali nga azongi nde epa na ye. Kapi azongi mpa na ye? Oui. Oyebisi ye te eloko nini olimosala na munduki? Non, ye alobi ka aosombela bana bandeko no. Ah, c'est gentil. Si bazala bana mibali balingaka kobeta minduki ya jouet. Ok, olali? Oui. Après? Après lobi nango na ntongo nalamuki, nabengi chauffeur moko ya moto, Benjamin, aye otika nga. Mbala liboso omona ye? Oui, nayebi ete ta banumero kaka nde tobandi ozwa. Soki naza kosa transport, nabengi moto, nasengaki mpo atika yanga soki nalingi nasomba eloko. Est-ce que eza mbala liboso akumba yo? Mbala liboso. Sikoyo ozwaki numero na ye wapi? Tokutanaki ne mercredi. Okuta ye mercredi wapi? Na Matonge wana ka lere atika yanga na flat, nayebisi ye na obengo lobi okotika nga na banque. Akumbaki yo nano mercredi? Te, mercredi toyaki na makolo na tapi. Lere tozonga na makolo nde direction na biso tokutana ye na ye. Okutani na direction na bino? Eh, ye aozuke na moto nde biso tozonga na makolo, totemisi ye, nasengi ye numero. Otelemisi ye? Oui. Azalaki ka motard ye moko mpe? Ye moko abandaki kokumba moto, nazalaki ye moko. Bamoto mosusu mpe banda oleka? Oui. Mais sikoyo nini etindaki otelemisa kaka ye? Bon, par rapport direction na banda okende, ye azalaki na direction na ngai, natemisi ye. Ozwi numero na ye? Oui. Wana Benjamin? Oui. Apesi yo mpe kombo? Eh, Benjamin, oui. Après? Après nazwi numéro, nazongi na flat. Wana motu na yo? Oui, na sachet. Na sachet? Oui. Après? Nakomi na flat, nasokoli, nalali. Après na ntongo nde nabengaki, atiki nga liboso ya banque, ye azongi na ye. Sikoyo mpo okende na banque, olamuki kaka, olati, oke? Oui, nalamuki, nalati noir noir, après nakei. Wana monduki na yo eza plastique? Eh, plastique. Eza plastique? Ezalaki na kati ya sac, na sac na nga. Sac ya ndenge nini? Ya noir. Sac yango eza wapi? Bapolisi oyo babeta ye nga, oyo mpe bazwa mbongo, bango bayiba yanga nyonso, na portable na sapate na lata ye, balongola ye tout. Ok, nani, Benjamin aye? Oui. Omati? Oui, atiki nga. Eza à combien de minutes na Rawbank ya Victoire? 2 minutes. 2 minutes? 2, 3 minutes. Mpona no oyai na makolo kaka? Nayebi nzela moko te na Kongo. Ok, aye, okomi liboso ya Rawbank? Oui, nakiti, ye ake na ye. Ye oyebisi akende? Oui. Ofuta ye combien? Nafutaki 1000 francs. Akei? Akei. Yo okiti? Oui. Yebisa biso sikoyo suite nango ntango okiti. Nazeli banque tie efungwama, po molongo ezalaki na libanda te. Nde nazeli efungwami, après nakuti na 9 heures. Okomaki à peu près baye? Ba 8h30, ba 8h35. 8h30? Oui. Ntango okomi, omonaki eloko nini observaki na banque? Naservaki eloko te, natelemaki kaka kuna na molongo, bape na ozela. Telemi na molongo neti? Te, na molongo mama te, na se kota baescalier. Na se kota baescalier? Oui. Baclient mpe bazalaki? Oui. Est ce que omonaki bato ya sécurité? Bon, namoni kaka bato balati bilamba ndenge oyo? Bango mibale, namoni bango te. Te, otie nano, est ce que omonaki bato oyo balati bilamba neti bango balati? Non. Est ce que omonaki bato balati bilamba ndenge baoyo baza na Oui. na yo, omonaki bango? Oui, na couloir. Bamoni yo mpe? Non. Bamoni yo te? Non. Okotaki na porte ya monene obi okoti na baporte ya Porte nyonso kaka baclient bakotanga mpe nakota ye. Ntango okoti sikoyo? Ntango nakoti, nabimisi mondoki ya plastique, nalobi eza viol, eza viol. Après bato babandi okima bango moko. Zela, okoti na kati? Oui. Okuti disposition ezalaki nini? Bato bavandaki. Après nabimisi mondoki, nalobi eza viol, eza viol. Obimisi nduki, ezalaki wapi? Na sac. Na sac? Oui. Ntango obimisi yango, action nini osali? Nasimbaki yango boye, nalobi eza viol, eza viol. Osimbi boye? Oui. Otalisi bango ozobakaka? Nalobi eza viol, nagangaka eza viol deux fois, après bango bakimi. Olobi eza viol, eza viol? Oui. Sikoyo réaction ya bato wana ezalaki? Bakimaki. Bakimi bato wapi? Nayeba ete bakimika. Otikali na salle mobimba yo moko? Oui. Après? Après nalandi place caissière azalaki, caissière na bureau na ye, angunzami. Après abandi obwakelanga badollar na mbongo. Ntango okei, ntango bato wana bakimi, yo okepa caissière? Oui. Est ce que eza mbala liboso mona caissière? Oui, mbala liboso. Mpe bozalaka? Non, nayebi ete même pas, même pas, nayebi ete nakosala te. Nyonso naoloba eza vérité, nayebi ete. Sikoyo ebandi boni ye azwa mbongo apesa bo? Mpo ndenge amoni ye mondoki ya plastique, mpona bango ezalaki ya vrai. Mpona bango ezalaki mondoki ya vrai? Oui. Mpona mondoki wana, ata bamoni ebangisi bango? Oui. Bakangisi mondoki ya solo? Oui. Ekoki koboma bango? Oui. Nde azwi mbongo? Oui. Apesi yo? Oui. Mbongo wana ezalaki bafranc mpe badollar? Ezalaki mélange. Mélange? Oui. Sikoyo apesaki yo mbongo na maboko? Te, abanda abimisaki yango na caissière, aobwaka nga, na kotisi na saki. Azobwaka wapi? Aobwakela nga. Eza na baliasi? Ezalaki mipeko. Bakanga na baliasi? Oui. Sikoyo azobwakela wapi oyo ya papa? Oui, abwaki na se, nga naozwa, naokotisa na saki. Abwaki na se? Oui. Ozozwa, ozokota na saki? Oui. Ntango ozwi, okotisa na saki? Après na bandi oluka nzela obima, namoni bapolisi babandi obeta masasi, nake kobatama. Eza pa caissière? Oui. Caissière azobwaka mbongo, yo ozozwa, ozotia na saki? Na saki, oui. Ntango osisi kotia na saki? Après nazwi, nalingi nabima, nabimi na ndenge ya nsima, entrée ya garage. Oyebaki ndenge nini ke entrée mosusu eza kotia nsima? Na bandi olandaka baporte nde naomona. Mais mpona nini te obimaki na Po kuna mbala lwa liboso oya? Oui, ezalaki mbala liboso. Est-ce que mpona nini obimaki te kaka na porte okotelaki? Mpo bato déjà basignalaki kuna, na bandi oyoka makelele. Basignale na porte d'entrée? Ya entrée, moyen nabima ezalaki liso te. Oyebi nde nini ke porte na porte ya nsima? Namoni bato mosusu bakimaki kuna, nga mpe nalandi mpe kaka bango kuna. Na kolandaka bango, est-ce oyebaki ke ezopesa accès na libanda? Nayebaki te. Sikoyo oza kokimela wapi? Bon, na idée nanga ezalaki nabima sikoyo na banzela na bato bakimaki. La nakomi place wana, namoni bapolisi babandi obeta minduki, nakimi na nzela nsima lisusu, konaki obatama na nsima batourneau. Wana oza na mbongo na yo? Oui, na saki wana. Na saki wana? Oui. Bapolisi omonaki bazali ape combien? Bon, namonaki moko oyo. Oyo wapi? Ye ka ye nini namonaki. Telema papa, polisi oyo yo omonaki, telema monsieur. Oyo, oyo wapi? Namonaki. Oyo policier komona nani? Kachama Ngongo Anderson. Kachama Ngongo Anderson. Okutani na ye? Te, l'heure nalingi nabima, azwi, asimbi munduki, abeti masasi, ebangisi, nazongi na kati. Ozongi na kati? Oui. Sikoyo saki ya mbongo? Ezalaki na ngai. Après naliki koluka place ya kobatama, namoni eka place ya batourneau, navandi kuna, nalali kuna ti naoyoka baminduki. Ngai nazalaki kaka kuna. Oyo obatami place ya bato? Oui. Sikoyo ye? Namonaki ka une fois wana, esili. Mais nani azwi mbongo? Bato bamona nga, oyo babete nga. Ezala na ngonga nini oyo bazwaki mbongo? Le bamoni nga, ye te. Ye amonaki yo te? Te, ye le bamoni nga, ye azalaki te. Oyo kuna mpe? Ye mpe azalaki te? Azalaki te. Mpo na yo, bato bamonaki yo eza bato bazalaki na kati ya banque? Non, papa. Mpe bato bautaki libanda baye? Bauta libanda, elongi wana na obosana bango te. Bazalaki bapolicier? Oui. Mpe bamilitaire? Balata bleu. Bleu ndenge? Bilamba bapolisi ya bleu. Ndenge oyo? Couleur bleu, mais ya boye te. Bleu mais ya boye te? Oui. Bapolicier? Oui. Baye bakuti yo place nini? Nalali kota batourneau, nazwa chata salite, natie likolo ya nzoto nanga mpo ebima lokola naza poubelle. Après le bamoni nga, baweleli na mbongo, babandi oniataniata ngai. Weleli mbongo? Oui, bazwi bango nyonso bambongo, baweleli ti saki ekomi vide, balongoli nga sapato, balongoli ngai sapato, babendi nga sikoyo na elamba, bakomi obimisa nga libanda, babandi obetanga. Soki omoni bango okoyeba bango. Bien sûr. Soki tribunal a comprendre malamu, eza ba policiers oyo bazwaki yo na kati. Oui. Oyo babimisaki yo libanda ti bakoti yo na motuka. Oui. Eza ba wana. Oui. Sikoyo tribunal alingi ayeba okimaki mpe obombanaki mpo na nini? Mpo nayaki na intention ya kosala mabe te. Déjà monduki ezalaki ya vrai te, moyen na défendre ezalaki te. Bango bazalaki na minduki ya vrai. Soki ezalaki ya vrai, olinga? Même pas, non. Mais nasimba mpe monduki ya vrai te. Eza kaka façon ya kobatama, mpo nazalaki na eloko ya dangereux na nzoto na nga te. Mais sikoyo, soki tolandi la scène na yo, est-ce ndenge osalaki eza bien? Eza bien te. Eza bien te. Eza mabe. Eza bien te. Tribunal alingi ayeba banani, ntango yo oza na kati, bazali kobeta masasi. Namona ete nga nazalaki na tourno, nayebi te banani babetaki, mpo nga place nazalaki nakokaki komona te. Est ce que na kati, Oui. ntango yo ozali na kati, ezali mpe na masasi ezakobeta na kati? Masasi ezakobeta na libanda? Ezalaki kobeta libanda. Mwa babule nde ekota ya mwa place nga nazalaki. Babule ya Ya munduki. Ya masasi? Oui. Koti le baobeta, mosusu esota, ekota ya ndambo kuna. So na kati, soki tolandi yo bien, moto abetaki munduki te, moto abetaki masasi te à part ye, mpo ye abetaki, olobi oyo abetaki no nani? Kashama? Oui, mais na polise oyo mosusu oyo babeta ye, na emona elongi te. Ye abeta mpo l'heure amoni nga, alingi adéfendre. Après l'heure Ntango amoni yo, ozalaki na munduki no na maboko? Ozokima na munduki na yo? Oui. Ozopointe yango? Ya jouet, ya jouet. Oyo no? Oui. Ozopointe yango mpe? Te, na pointe te. Nasimbaki yango na se na saki, naolinga sikoyo nakima, natiaki yango lisubu ete na bando oluka nzela okima. Boye otiaki yango kaka? Kale nakotaki. Okoti? Oui. Tenir bato na Oui. respect Oui. et permettre yo oopérer, c'est ça? Oui. Orécupérer mbongo? Oui. Mpo na yo sikoyo, ndenge ozwaki mbongo wana, obengi yango nini? Nayibi. Oyibi? Oui. Est ce que koyiba eza malamu? Mabe, mais nayibi na volonté na nga te. Sikoyo tribunal alingi ayeba, na opération oyo osali, ntango obimi libanda, omonaki nini? Namona eloko te. Ntango bakangi yo? Ntango bakangai nga, namona eloko te. Namona ete bato batondi na nde babeteli ngai. Bato batondi, basoda bazobeta masasi. Est ce que ordre public ezalaki troublé to te? Wana namona ete ngai nazalaki Tokomonaki bato batondi mosa, basoda ebele. Batiaki nga na se, le baotombolanga, motu ezalaki na se. Lokolaki bato ebele? Namona ndambu le baobwaka nga na voiture. Omonaki mpe basoda? Bato oyo bazalaki na nga na voiture nde banamona bango, oyo babandaki kobetanga, bango nde na obosana bango te. Sikoyo na vie na yo, mbala boni deja osi osala makambo? Nga nasala criminel moko te, ni na poto. Sikoyo mpona nini olingi osala ngo awa na mboka na yo? Pasi moto etinda ye nga, papa. Est-ce que soki motu nyonso alingi ayiba mpona pasi, est ce que mboka ekozala lisusu malamu? Na tokai baporte, ezalaki idée ya kosala yango te. Baporte nyonso oyo nabetaki, babedenga te. Sikoyo na poto oyo, osalaka mosala? Nasala mosala ya aide, kokipe bana crèche. Okipe bana na crèche? Na KTM, mosala mpona baniongo wana. Bafutaka yo te? Si, bafutaka. Baniongo elekaki na KTM, mosala. Bafutaka yo combien? Bon, ezala, ça dépend. À peu près combien? Bon, na vie ya poto, 2000 € eza eloko te, po ndako déjà nafuta yango 1900 €. Sikoyo solution omonaki kaka ifo ya koyiba? Non, ezalaki solution te. Nasalaki yango mpo mayele esuki nga. Nayiba nao na vie na nga te. Eza mbala liboso nakóma na baproblème ya mbongo boye, nakóma na suka. Mais soki tolandi bato bauta poto, basalaka mosala moko te. Soki kote ozozwa 2000 €. Koto ozozwa 2000 euros, koto ozozwa 1000 euros, okosala 2 3 misala no. Mais soko- Mpona nini yo osalaki yango te? Opréféré oya kokota na banque ya bato mpe otia désordre, mbongo ebunga, tout ça, au lieu osala misala mosusu na Poto ndenge baninga nyonso basalaka. Nasala yango mpe. Mpona nini osalaki te? Opréféré oya koluka mbongo ya pete au lieu osalisa nzoto na yo, ozwa mbongo na ozwa mbongo dignement. Mayele esuka yango na dépression ebandaki kosalama. Sikoyo mobali na yo aza? Naza mobali te. Mais na Poto semblerait bafutaka bana, no? Selon réalité ya Poto na mbongo bafuta, eza eloko te. So tozwi 2000 na yo, tozwi bana ndenge bafuta, oza na bana combien? 4. Bana 4 ezala combien? 1500? Non. 1000, 1000. 1000. Voilà, 4 bana, oza na 4000, donc par mois oza na 6000. Même pas, nakoma. Ofuta nyongo? Non, nakoma na 6000 te, 5000 pe te, 4000 pe te, papa. Okofuta nyongo. Yo préféré mbongo, oya kozwa mbongo na facilité, mpona nini? Nakoma nde na bamenaces na bato na defaki ngai. Leta depuis 6 mois bakatanga baaide tout. Bambongo oyo ozotanga ngai, nazwaka yango lisusu te. Sikoyo tribunal alingi ayebana bosolo. Nani afacilitaki yo ubi atiaki yo na contact na bato ya Rawbank? Motu te, papa. Okota na facilité? Non, moto afacilitaki nga, non, motu moko te, papa. Nakokosela motu te mpo nakosaka te. Bango tu bavandi ya baza bainnocent, nayebi bango te. Oza na contact, ozalaki na contact ya na madame Bénédicte? Non, nayebi ye te. Nayebi ye te, namona ye mpe te na vie na nga. Mais boni boni oke koluka kaka, oke kaka na nani, na caisse na ye? Nayebi te soki ezala moko bi mibale. Nga nakendaki kaka mpo namona ye kuna nde caisse eza. Donc place okotaki, caisse ezalaki kaka moko? Selon ngai nde namona. Omonaki te bacaisse numéro Non. 1, numéro 2? Non, nayebi kutu te eza na bacaisse numéro 1, numéro 2. Nayebi yango ezalaki mpo bato batelemeli na molongo wana, nga mpe nalandaki mpe kaka molongo yango.